apambola pe mama moko papa moko toza kati na ligne otolamuki na tongo na lelo toye na présence na ye toyebi te banzoto ntango nyonso ezotungisama baproblème mais ntango nyonso toza awa mpona kopesa kamwa ngonga oyo likambo epai na nzambe tika nzambe akanisela yo na nga mpe toza mikisika oyo na kombo na yesu masiya nango balingami toyebi te toza na sanza ya basi ezokende na suka kala desamba marke kosila nango tozotanga makomi na biso na mokanda ya jeunesse avant ya kotanga tobondeli nano nzambe. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Papa nangu zali nzambe. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Papa nangu zali. Ola nikolo zali nzambe. Awana so zali nzambe. Yahweh, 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 Yahweh. Papa nangu bungwani. Yahweh oza nzambe na likolo za nzambe. Na se oza nzambe kati na kufuka mozo nzambe papa. Isika nyonso Yesu masiya oyo bana na nzambe tozotatola yo tozokumisa yo tozogumisa yo tozogumbamela yo oza nzambe. Nango na tongo oyo papa tolobi lisusu oza nzambe na likolo na se oza kaka nzambe moko takolongola bonzambe na yo papa. Pasi na biso oyo tozomona na mokili oyo ekolongola bonzambe na yo te kasi bonzambe na yo nde kolongola pasi oyo biso tozomona na mokili oyo. Nango papa esengeli tokumisa yo kaka tonetola yo tosanjola yo totombola yo kati na bomoi na biso toye na tongo oyo nzambe koloba merci mpe na ngonga oyo nzambe tongi toyoka yo papa biso bana toza na bosenga mpona bosenga nzambe ya lipa ya mai ya bomoi opesa biso na tongo na lelo kati na lisanga oyo ya bamama ya kofukama nzambe wana posa ya mai ya bomoi ya kosukula biso na lisiba mai na bomoi papa po tokoma pembe lokola neige wana posa ya kolia lipa pesa biso lipa oyo lokola mwasi ya mosamerite asengaki pesanga mpona kufa so nzala te mpona yokaka so posa mai te papa pesa biso yango salelanga nzambe ngai te naleki bamama oyo bavandi awa bango kutu baleki nga nzambe na nyonso nzambe na bomoi kasi yawe oponi kaka ngai mwasi apamba na ya mpona mema sango malamu na yo na transpintiri maloba na yo yango papa tondisanga na boyebi mayele connaissance ya maloba na yo ekopesa kimia oyo ekopesa bomoi oyo ekolongola bato na mabunga oyo ekolakisa bato nzela ya bomoi ekokata balie basinga oyo monguna azali kokanga biso na kombo na yesu masiya molimo mosantu asalela biso matoi ya molimo efungwama conscience motema molimo efungwama miso matoi ya molimo efungwama na kombo na yesu masiya de nazaret nyonso ya distraction papa todetruire yango na kombo na yesu masiya nde tolobi merci Seigneur Jésus. Merci Amen. Seigneur Amen. Jésus. Amen. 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 Tozotanga makomi na biso na mokanda ya Genèse. Toza na Genèse 16. Tozotanga na Genèse 16. Totanga kaka verset 1 tina 4. Yo soko lingi kotanga tanga no penza 16 nyonso tina suka oyo ntango na biso. Basi na ngai toyebi histoire oyo malamu. Bamama toyebi histoire ya mama na biso Sara, mama na biso molimo, mama malamu, mama poto. Oyo baketezi balobaka efale tozwa exemple ya Sara abanda kubenga mobali na ye mokonzi. Biso lelo basi tozo kobenga mibali na biso na bakombo Antoine, Emmanuel, Yaka, tata na Pedro, tata na Benjamin, Yaka, ne Sara akakobenga mobali na ye mokonzi na ngai. Hallelujah. Nango bandeko
nanga na kolanda teme na biso toza nango ya mwasi na sanza oyo tozolobela biso basi bizaleli oyo ya malamu yango tokozwa oyo ya mabe yango nde tobanda kobwaka po toza bana na Nzambe. Mwasi tozozongela ntango nyonso mwasi aza bomoi. Soki lelo mokili oyo etondi na bato mpo mwasi azobota, soki mwasi abotaki te mokili toyebi te soki Nzambe alingaka asalela na miracle ebe nini. Tokakokoloba mpe na zelu ekoma basi ekokoma nango. Me Nzambe asalaki te na nzela mwasi apesaka bomoi, abimisaka bomoi, apesaka bomoi, yango mokili etondi. E balobi na biso mwasi aza source. Source na fonte. Source na fonte esika mai oyo ebandaka. Na fonte mai ya salite ezalaka te. Fonte ezalaka mai ya kitoko. Oyo batia bakimi baproduit chimique te. Yango soki balobi ke mwasi aza fonte ezalaki mwasi elakisike yo mwasi yo na nga tozali moto moko oyo Nzambe asala ya motuya mpenza koleka po toza bomoi toza fonte. Biso topesaka bomoi biso moko mpe tozala na bomoi. Eza teke biso topesaka bomoi bongo biso moko tobunga iko kozala bongo te. Yango mwasi tozala basi po tokozala exemplaire. Soki lelo toza na basi mibale kati na mokili oyo, so toyebi toza na basi mibale na mokili oyo mpo na nini? Eza na mwasi oyo ayebi Nzambe atosaka Nzambe. Toza mpe na mwasi oyo ayebi Nzambe te atosaka Nzambe te. Yango basi mibale oyo baza na mokili tosengeli tozala différent. Biso oyo tondimela Yesu Masiya mokonzi mobikisi kati na bomoi na biso ete ya kokango na biso esengeli tozala différent. Oyo mpe nano bayebi Yesu te baza nano na molili fo tomonisaka diferent ya biso na bango ke toza nzela moko te. Me lelo oyo eza na basi ebele ntango akomi place ya basi oyo bayebi Yesu te ye mpe akomi ne mwasi ya mokili. Soki basi wana balati bakupe neti mikolo molunge bandi awa na poto bakupe wana mikuse edesinaka na songe ya makolo. Basi wana bayebi Nzambe te balati na basi oyo bayebi Yesu Masiya balati bakiloti wana bongo basonge ya masoko bapardo bamama na nga esala batashi ya mwindo ezomonana na nzela azoyoka mpe kele te azotambola mponga batashi wana esalaka nga kele. Basi bayebi Nzambe te bazotambola na kola yo mpe mwasi mondimi ozotambola na kola. Mwasi ayebi Nzambe te azotambola na barikino bilambo ekataka etikaka libumu na motolo libanda yo mpe mwasi oyebi Nzambe ozotambola na barikino. Wapi diferent na biso ba mama? Wapi diferent na biso basi ya lelo, basi ya Yesu Masiya, basi ya Jerusalem, basi ya mwinda, basi oyo baza mungwa bazali wapi? Diferenza wapi? Mwasi ya ndumba oyo ayebi Nzambe te na bodi, mwasi pe mukristo na bodi. Wapi diferent na biso? Nango toleka na makomi totangi mpo na ntango na biso mpona histoire ya Sara. Awa mama likambo mama okaba mbeto na yo te na mwasi mosusu. Okaba mbeto na yo te. Okaba mbeto na yo te. Awa tomoni lisolo ya Sara lokola bandaki kobota te. Toyebi yango mingi Sara ekobota Isaac na 90 ans. Sara monike ta epusani ya mabana bazate baninga nyonso abotama na bango bakamaradi atanga na bango akola na bango bazobota ye mabota ezate. Bango na ntango wana bazalaki mwasi aza na baboyi na ye mobali paza na baboyi na ye. Toyebi te Sara soki azalaki na baboyi boni po awa na Biblia batanga kaka Agar. Alobi na mobali namoni Nzambe apimelinga mabota. Nazwa mwana na ngai ya mosala napesa yo ye azala mwasi na yo. Tango mosusu Nzambe akokanisa na nzela mwana mosala po ete abotelanga mwana. Totunaka mokano ya Nzambe bamama. Totunaka mokano ya Nzambe. Sara tunaki te. Makanisi na ye kaka susi na ye kaka lokola zangaki mwana. Atunaki te. Asanaki te lokola Ana.
ana mbanda penina yeti akelela na temple ke tuna nzambe nzamba yokelie me Sara alela kite. Sara ye moko azwi décision ya kozwa mowumbu na ye mwana musala na pesa pa mobali na ye. Ndeko na ngai bamama boni bakaba mabala na bango. Hallelujah. Bakaba mabala na négligence. Mbetwa libala bakabula kango batu mibale te bakabukili bayemba. Mbetwa libala ezalaka ya mwasi moko. Hallelujah. Mbetwa libala batia kango basi mibale te. Amen. Meme lelo tozomona bandumba mosusu bate bakekanga mobali moko basi 5 baviole wana sikoyo bazosala violence na mibali. Me mwasi azake mwasi abali azana mobali na ye mbeto na yo kokabola yango te mama. Oyebi te tokokana toza basi me gu ya kimwasi eza différent. Ndenge bilongi na biso eza différent. Sentiment oyo mobali akoyoka na mwasi ezalaka ndenge moko te. Me Sara azwi mowumbu na ye mwana musala ne Agar akei ya sololi na mobali na Abraham alobi papa napesa yo mwasi na mwana oyo ozala na ye pabotelanga mwana. Mwana oyo akobotela libumu na ye akozala ya yo. Hallelujah. Na kulutu leki na kulutu tata moko mama moko ntango aboti bana ne yo ezobota te ozwi bana ne ozobokola mokolo mosusu oyo kotomboka abi yanga baza ya yo te. Hallelujah. Botaki bango bana nanga na ye kozwa bango me bobota matata moko mama moko bongo mwana musala botelo mwana yo lobake mwana wana ya yo. Amen. Zoba epo jésus. Hallelujah. Yo Israelite. Sara mo Abraham amoni yango breche ba mama nanga. Nani Abraham amoni yango breche na ye tala mibali balinga. Au boye te. Hallelujah. Bombali akoboya te. Abraham yandimi ye pesa kotuna mukano wa Nzambe. Na mutu wana Sara zwi Agar aketika ye pa Abraham. Bongo Abraham na mwasi oyo sa deja mubange sakoli na jeune fille me kueza liboso te ezala teke moko te. Toyebi te Agar na butu wana salaki Abraham lolenge nini. Hallelujah. Atikali bandeko na ngai. Abraham atikali epai ya Agar. Amen. Soka pesaki ye butu moko avanda na ye. Na mikolo wane ezalaki kaboye na makanisi ko oyo ngai ba commentaire na bakisi. Ekozala Abraham alobaki te mama mwana kotaka mokolo moko te fotika na bando zala kuna. Amen. Otaka ti mwana akota. Me yo pensa mwasi libala tso pesi mobali na yo na mwasi mususu. Ozolala pensa pongi. Oza eske pensa Sara zalaki na kimia. Ndega pesa ki mobali na ye na mwana musala esika azalaki na kimia abandaki kolala presa ponya lali akei no ezalaki kosala epasi zwa mpe bandaki kosala ye po azokabola oyo ye moko na motu mosusu na motu aza koteke mwana musala mowumbu ndeko na nga mama na nga komeka te mwasi ya libala okabola mbeto nono na motu mosusu. Amen. Komeka te mama Sijuru na tango oyo babilenge oya lelo obiso to bengi na Luanda ba Bangladesh kaba mike baso ya na biloko oyo yokutu mama mobimbo kola komela nano yebite ba makambo bango basala ka yo mama mobimbo komela oyebite bongo mama bungi siye poke ndoko salele bisalela oyo yo yebite mbala moko mobali motema change. Hallelujah. Awa toyoki lisolo na 4 na 3 tango Abraham azwi Agar akomi na zemi. Agar tango akomi kaka na zemi abalukili Sarai. Toyoki yango malamu awa. Amen. Funde baya Sarai. Azotosa susu Sarai te. Abosani ke mama oyo mutu asalinga pona koma boye. Abosani ke mama oyo mutu azwanga komu bowumbu nazala na ndako na ye. Yazwi mobali ne apesinga. Abosani nyonso. Akomo dede la Sara. Akomo finga Sara. Alingi kotosa susu Sara te. Bande kosoko landi na sekuna Sara komo lela. Kala kaka nenge
azalaka timbanda mbanda dendelaka yo afinga etake yo mokolo ye mwana moke hygiene toyebi tagare mpe mwasi esiftie soki abandaki kolata bamini soki abandaki kolata ndenge nini soki bisete nini na kosala te asara abandaki komikoka susu te sara bengi abrayame alobi likambo oyo omoni yango pamba mwasi oyo azanganga respect mwasi oyo atosanga susu te mwasi oyo sikoyo akomi kofunde pa nzambe nzambe akata likambo ntango oyo opesaki mwasi pa mobali na yo obengaki nzambe takata likambo me sikoyo likambo ebebi obengi nzambe akata likambo reta Amen. bolingo na yo bolingo se komi divise de Hallelujah. bolingo na mobali na ye Kokama. yango alingaka yango nani mama soki yo oza deuxième biro mama yebaki ozali kosala lisumu pardon soki oza deuxième biro kende okuta moninga na libala eza lisumu zela sapato nimero na yo zela mofinuku ya nzungu na yo nzambe asala moto na mofinuku na nzungu nango asala nzungu munene te mufini muke asala pe mufini kwa munene te nzungu muke asala pe sapatu mutu na nimero na ye nango mama sa tote ya kabana na biso asala presse te bo bana lelo bamusu basuko ne kotsa na mabala ba 4e biro 3e biro ndenge tomonaki mama pasteur wana bala kabana nike bazondima mwana muke ya 12 ake bala pasteur tata mobimba 3e biro 5e biro 6e biro tekomona papa moko aza na 50 basi 50 basi atonga mboka mobimba kaka ye na basi na bana na ye age ya mwasi ne ya soka ekozala age ya mwana ya mwasi ya mineto ya mitano bisengo nini okomona na libala osalaka mbula mobimba 2 mois 3 mois mobali ayaka na ndako na yo te siko bisengo yango libala nini obala orke mobali fo azala ntango nyonso na mbeto me lelo bambeto na biso ekoma divise okomona mwasi balala na mbeto esala frontiere na kati bakotutana te me ozokaba mobali mama agare ntango azwi abrayame abandaki kobaluka su panzi te abrayame abandaki kolalela panzi moko po epai ya sara pusanaki abandaki kotika esipasi na kati ntango mosusu ntango bakosangana atiki ta moko mutu na kotene wana tali na mire kuna wana tali na mire me ntango agale azwi abrayame azongise su na esika ifieme panzi moko mama totika kokaba mibali Amen. totika kokaba mibali bala jeune fille na biso toteya bango malamu mobali bakabulaka na ye na mutu te lokola mpe mwasi bakokabule na mutu te me lelo oyo meme na biso basi mwasi aza na ndako mwasi libala na libanda bamisusu mpe baza mama mondimi mama prophetese mama moteyi na mondako kuna tiki mobali ntango akende na eglise profete mobali na ye paster mobali na ye diakre mobali na ye papa wana yembaka na korali mobali na ye mama wapi tibondimi na biso wapi tibondimi na biso mwasi ya lelo mwasi ya yesu masiya lingi mobali mosusu te aza na jalo koleka alingi mobali mosusu te na mwasi na ye bongo mwasi mpe ya yesu mosiya akolinga kondima mobali mosusu te mwasi mosusu te na mobali na ye soki kutu yesu alingi mobali mosusu te na mwasi na ye mwasi oyo ezake yo eglise biso oyo toza bandima eglise na yesu masiya nde toza mwasi ye alingi mbanda te bongo yo mama ndenge nini okende okabola libala na yo na mbanda ndenge nini okende odivise mbeto no ya libala sara asala guerrere ya makasi Amen. apesi mbeto na ye na agara komosakanela ye agara komosinga ye me na suka kotyola melekaki mingi nzambe lokola kaka aza nzambe mawa ayokelaki sara mawa ayokeli sara mawa ayokokanisile kopesa mwana na 90 ans na
kimotema mabele wana conseil azopesa na mwana na ye tala koyokanaka na mwana wana te koyokanaka na ye te kosakanaka na ye te mwana wana mpe ntango banda kosakana loba kuna mama na yo koko mobimba mama na yo mobange te tala mama na yo atambola kutu na nzete Amen. wana kutokanisa mama na yo te tala koko na yo mama na yo mikolo nyonso izake na ismael babandaki kobunda sara lobi no mwasi akozala awa te na mwana na ye bakende na Egypte bazonge pai bauta soko continue histoire Agar akende kolela na desert bapesi ye kaka nini na Abraham bapesi ye kaka mai na lipa Hallelujah. kote ya bana wana bakopesa bango kaka mai na lipa ekotili so nzala na nzela ebongo soki lipa esili soki mai esili kowuta na Israeli ti na Egypte lipa kaka na mai molangi moko ya mai bakangeli mwana na mokongo landa histoire malamu landa ngo tina suka kaka nzambe ya mawa nde asala miracle po ismaeli mpe apambola mapwaza mwana ya liboso awutaki na mokongo ya Abraham lokolo yasalaki deja elaka na Abraham nakopambola yo nakopambola nyonso ekowuta kati na bonzoto na yo na mokongo na yo yango nzambe abandonaki ismaeli te Amen. apambola ye yango ti lelo omonaka bamisilima koko na bango racine na bango eza ismael yango basala lingomba na bango ya misilima biso mpe bakretien yo na ngai racine na biso koko na biso eza Isake. Hallelujah. Sara yaki kobota naki mobange mwana promesse. Amen. Yango biso toza bana promesse. Hallelujah. Promesse kokaba mbetu na yo te. Hallelujah. Biso bakoko na biso Sara salaki te. Gloire. Meme ozobota te zala bongo na mobali na yo soki bokokufa bongo ye nzambe motalingi. Amen. Ekozala erreur te. Kezwana kaka leki na ngai obota na ye. Leki na yo ntango kaka kokota suise misili yo yaya tina eza susu te kobota mitata moko mama moko akobota na yo. Amen. Tosala buzoba wana te. Ozwa na yo so mwana tata mwasi na nga lokola yabo ezalaka te mama tolongola buzoba wana kati na biso tolongola yango Amen. mama mpe toteyaka bana na biso ya lelo biso tokomile ya bamikolo tozokende tozozonga susu te Hallelujah. matoi na bana na biso ya bakoko na biso bana bandeko na biso meme bana sikoyo se bayeba nyonso na internet ntango bakotaka na chambre batalaka nyonso bapornographie bayebi nyonso oyo yosalaka na chambre na mobali no bana bayebi yango nyonso Amen. mpo batalaka yango batelefone elakisaka bango nyonso Hallelujah. bayebi nini mwana akotaka na libumu ndenge abimaka na kala biso Grave. tokana bazokesomba bango na hôpital Hallelujah. loba na mwana moke nakesomba mwana koloba basombaka ye te nayebi ndenge mwana asalamaka na ndenge abimaka mpona nini amonaka yango nango toteya bana na biso mpona kobongisa makanisi na bango conscience na bango yango mona bana mosusu mpona kotala bafilime oyo ya mabe mposa ntango ekosala ye alinga mpe nakende komeka likambo yango yango akende komeka mpe mbala moko akangami ze mpona nini ayebaki tina nango te. Hallelujah. mosusu ntango akende komema deuxième te memi ye sikoyo na mobulu ememi l'esprit ya mabe akomi mobulu koileka na ndako kuta kovanda susu akolala susu te bamama ezaka mpona sanza ya basi te matei na biso bamama lokola toza bomoi lokola toza source eza mokolo nyonso ndenge tozovivre na mokili oyo ezala na balabala ezala na eglize ezala na famille ndako esika nyonso toza libebo nzambe apesi biso ekakamaka te na koteya. Hallelujah. Ya koteya bana na biso ya basi mpe mibali ya koteya bandeko na biso ya basi mpe mibali ya koteya bana kati na etongo na Yesu Masiya mpe kati na bakamaradi. Amen. Po eza na kamaradi mosusu ntango ozoteya mwana ni asili te na kamaradi mosusu ozoteya mwana ni asepeli
po mwana nyonso aza ya moto nyonso nango tika nzambe apambola biso na maloba apesi biso na ntango mokuse ete tokabola bambeto na biso ya mabala te mpe tozalaka kozwa desizio na ndenge na biso moko te totunaka nzambe. Alléluia. Nzambe nasala mpo nasala te likambo oyo ebongi oyo ebongi te. Tala Sara akomoregrete ntango bakomosakanela ye ntango bakomofinga ye ntango akoti mwana kimobange na mwana bato abotama Izaki akomi kozwa makambo ya mama mpona nini bafinga mamama mpona nini baboti ye na kikoko baboti ye na koko oyo aza deja na double menopause. Nzambe asunga yo na ngai toyoki maloba oyo eza kaka mpo na yo na ngai te me tomema yango na bato mosusu mpe makambo ezosalama lelo oyo ezosalama na ntango na biso ezosalama bisika nyonso mpo biso mpe toteya bamisusu na kombo na Yesu Masiya. napesi maloba mama na biso Marie Jose atonda matei na biso na kombo na Yesu Masiya. Merci mama mpona kopesa ngai eloba. Mama tosengi nzambe na biso merci na lite ya monene oyo akuti kopesa biso. Eza vraiment solo makambo ezosalama mingi na kati ya mabota na kati ya mabala ezosalama ebele. Tata mwasi azwi mwana na ye apesi epai ya babobali na ye apesi epai ya mwana ndeko na ye biloko moko abongo. Me nzambe oyo atonda bolingo alingi biso mingi ayi kolakisa biso lolenge oyo tokoki kosala. Ayi kolobela biso liso alobi ete soki tolingi tosala likambo malamu totunaka ye soki totuni ye te apesaka mayele mpo ye ayebi nyonso me biso tosalaka makambo totunaka ye te ntango totuni ye te ntango mpasi ekoyela biso tozongi epai ya nzambe mpona nini otiki ngame tokosanaka ntango tobandaki totunaki ye te me ntango mpasi ekomi tozongi epai na ye yango wana vraimen tosengi matondo merci na nzambe mpenza apesi biso liloba oyo te kati liloba oyo ezwa vraimen ebonga monene kati ya mitema na biso. Tosengi merci na nzambe tosengi mpe merci na mowumbu na oyo utilize mpona koyeba koblesa lisusu liloba oyo epesi biso vraimen makasi epesi biso mayele mpo biso mpe tokenda koyebisa lisusu baoyo baza libanda bayebi te bakoka koyeba na nzela na biso. Tosengi nzambe merci totiki journal lelo na maboko na ye totiki mpe bao nyonso bazokenda na barendez-vous na maboko ya nzambe totiki mpe bao nyonso bazokenda na barendez-vous ya administration na maboko ya nzambe nzambe asalela bango ngolo totiki mpe bao nyonso bakotaki te bazwi makoki ya kokota te vraimen na maboko ya nzambe nzambe akanisela bango totiki mpe bao nyonso baza na bamikakatano oyo tokuti kotanga bakombo na bango ke vraimen nzambe ayoka kolela na biso asalela bango ngolu mpo te bakoka kotatwa na monene na ye nyonso tosengi bongo na kombo ya Yesu Kristo mokonzi mpe mobikisi na bomoi tolobi merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Oui. Kombo ya tata totondi nzambe na kombo ya mwana tosengi nzambe na kombo molimo mosantu Amen. soki nzambe abateli soki nzambe azongi te tokutana lisusu lobi na nefele bobomesene mpona kokumisa lisusu nzambe na biso tolobi mokolo malamu nzambe abatela. Amen. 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 Amen.